Ngwame bundu ya Kongo. Ngwame bundu ya Kongo. Ngwame bundu ya Kongo. Ngwame bundu ya Kongo. Okikole Kole kukongo ya mwenika. Kizole ina ya tena mani mumbandwe. Mukuluza kanda ya Kongo. Mukuluza kanda ya Kongo. Ombita Ina kukongo ya mwenika. Ina ya tena mani mumbandwe. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. Okiaje Kongo ya mwenika. Kizole ina ya tena mani mumbandwe. Kanda ya Kongo. Kanda ya Kongo. Otombe Kongo ya mwenika. Kizole ina ya tena mani mumbandwe. Musoma tende kukongo. Musoma tende kukongo. Ngumbame Ngwame bundu ya Kongo. Ngwame bundu ya Kongo. Ngwame bundu ya Kongo. Kipangwe Ngwame bundu ya Kongo. Ngwame bundu ya Kongo. Kaimwanga Ngwame bundu ya Kongo. Ekodikwanga Ngwame bundu ya Kongo. Kamatua Ngwame bundu ya Kongo. Ngwame bundu ya Kongo. Mamala Ngwame bundu ya Kongo. Ngwame bundu ya Kongo. Ebweka mongo Ngwame bundu ya Kongo. Kalemba Ngwame bundu ya Kongo. Ngumbame Ngwame bundu ya Kongo. Kakwela Kongo Ngwame bundu ya Kongo. Ngumbame Ngwame bundu ya Kongo. Ngumbame Ngwame bundu ya Kongo. Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo kumbwame bundu dia Congo bama batata bandeko lelo en tout cas ezali ya solo pena en tout cas mokolo mwa misato ya mposo mokolo mwa zomi na libwa ya sanza mibale mobo ya koto mibale na tuku mibale tokomi bongo na ngonga ya zomi na sambo na miniti tuku mibale na sambo. Tombeli bino banso en tout cas mokolo molamu bayenge pe bambote na bino banso baba batata bandeko en tout cas ezali wa bino molobeli mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba lelo bama batata bandeko balandi ya Congo bololo toyi mpona ete tokoka solo pena en tout cas kosolola na bino banso bayimboka pamba te le grand maître de la sagesse Congo Nemanda Nsemi, le président de la République fédérale du Congo, solo penda azana message oyo asila ki solo penda en tout cas kopesa na baimboka po ezali na kati na bulletin d'information na ye otobengi Congo Dieto. Sokotangi Congo Dieto 4237 okokuta message ya donc ya président de la République fédérale du Congo Nemanda Nsemi. Na kati ya message wana epai wapi en tout cas Nemanda Nsemi azali ko s'adresser na baimboka alobi les Congolais, si vous voulez sortir de la misère alors obéissez-moi comme un cadavre. Soki bolingi bobima penda na pasi oyo bozana yango bino bana somi ya mboka ya Congo balandi ya Congo bololo esengeli en tout cas tokoka kolanda ye lokola bibembe po ebembe
esika nyonso oyo kotia ye akondima kaka akoboya te. Lokola biso na kati ya mboka tozali deja bibembe bama batata bandeko tozali akokufa tozo koyeba te esika nini tokoki komipesa tokenda kopesa epai ya Fayulu mabe tozonga tomipesa epai ya Chirombo mabe tozonga tomipesa epai ya buro na biso ba Hippolyte Kanambe mabe tozonga tomipesa nde epai ya mopayo lobengi Soriano Moïse Katumbi mabe tozonga nde epai ya bacriminaire na biso ba Moyambo tozonga nde epai ya babemba oyo batraître batrahi mboka mabe. Donc boza koyeba te esika nini ya komipesa. Et pourtant esika ya komipesa ezali obele pembeni na nsima ya ndako na bino epai ya nani epai ya Nemwanda Nsemi oyo azali koloba franchement na kati ya mboka. Alors bino on dirait que boza na miso kasi boza komona te. Toza kobela na kati ya Congo Bololo lokola toza kobelela te okomona baimboka balinga ta kopartager Congo Bololo te babino yatanga kobele kombo ya Nemwanda Nsemi. Alors kombo ya Nemwanda Nsemi esalaka bango matoi pasi esalaka bango miso pasi. Alors donc bolingi na bino libération te. Alors biso tokolemba te ko rappeler bino ke tala esika libération na bino yango yo pamba te nalingi te ke toyoka mikolo mizali koya boloba toyebaki te. Malheur à tous ceux qui comprennent toujours en retard, comme dit le grand maître de la sagesse Congo, Nemwanda Nsemi. Alors biso tokolemba te obele koganga be koganga bama batata bandeko balandi ya Congo Bololo. Awa na kati na bulletin d'information ya Nemwanda Nsemi alobi na biso alobi il y a une année, il y a une armée, je veux dire, il y a une armée céleste très puissante dans le ciel. Une armée céleste plus puissante que l'armée américaine et l'armée russe. Et sengeli boko akoye bango bama batata bandeko. Na mokili ya molimo ezali na mapinga oyo eleki makasi. Oyo eleki makasi koleka solo pena mapinga ya États-Unis d'Amérique pe ya Russie. Et sengeli boko akoye bango bama batata bandeko. Le Seigneur Sabaoth est le commandant en chef de cette armée céleste. Il travaille avec 12 généraux car il y a 12 constellations du zodiaque et chaque général maîtrise un signe du zodiaque. Lokola mapinga mokila molimo. Mokonzi ya mapinga mokila molimo wana kombo na ye le Seigneur Sabaoth Fumandungunu. Bama batata bandeko. Yazali solo pena mokonzi ya mapinga ya mokila molimo. Ya salaka solo pena na ba généraux zomi na mibale. Pamba te ba généraux wana zomi na mibale na kati na mokila molimo ezali solo pena tuka na 12 constellations ya zodiaque. Et chaque général aza ko maîtriser donc ba signe wana ya zodiaque. L'un de ces 12 généraux est le général Mavwemba Kosi. C'est lui qui mate les lions, donc les bipumburu, les voyous, les ignorants dangereux. Parmi les 12 généraux, le Seigneur Sabaoth atravakana bango, asalakana bango. Ezali moko na bango na kombo ya Mavwemba Kosi. Engi koloba ete oyo en tout cas abomaka bankosi nyonso abomaka babipumbulu abomaka bato ya misala mabe abomaka bavoyu abomaka solo prenda bayinga bama batata bandeko. Parmi généraux wana il y a 12 généraux, il y a Seigneur Sabaoth ezali solo prenda Mavwemba Kosi bama batata bandeko balandi ya Congo Bololo. Le général Mavwemba Kosi est l'homme aux situations difficiles. Et c'est le grand dictateur divin qui écrase tout obstacle sur le chemin de l'accomplissement de la volonté de Dieu. Et parmi ces 12 généraux, le Seigneur Sabaoth Astravakana Bango. L'un des 12 généraux, Kombonaye Mavwemba Kosi. Et Mavwemba Kosi, Azali Oyo Soropenda,
a détruit zaka soro penda ba lion ba kosi ba kipumbulu ba ignorant dangereux ba ma batata bandeko yazali moko oyo en tout cas batindaka ye na esika oyo mikakatano ezali azali l'homme de la situation difficile azali soro pena dictateur ya bonzambe un dictateur divin oyo aekrazaka baobstacle nyonso tu oyo ezalaka na nzela oyo empêchaka soro pena accomplissement ya volonté ya mokano ya tata nzambe apongu tolendo l'un des généraux des 12 généraux oyo aza na kati na biso bamama batata bandeko. Dans l'armée céleste, nous n'utilisons pas les armes à feu, car nos armes sont essentiellement spirituelles et mystiques. Nous sommes capables de travailler mystiquement l'indika, les cailloux, les maïs et les nzoi, et de les transformer en armes redoutables. Alors, biso toutilisaka, tosalelaka, bamindoki oyo bino bosalelaka bato mokili te. Pambate, bamindoki na biso ezali essentiellement ya molimo. Alors donc yango wana tozali capable ya kosala solo pena en tout cas ete ndika ekoka kokoma solo pena mondoki ya monene, mabanga ekoma mondoki, masangu ekoma ba explosif oyo ezali koboma pe nzoi oyo epapi toko transformer yango na mondoki moko ya kosakana te bama batata bandeko. Le Seigneur Sabaoth m'a confié la mission, moi le général Mavwemba Kosi, alias Nemanda Nsemi, de mettre fin à la misère du peuple congolais. Yamwana le Seigneur Sabaoth a pesi ngai soro pena mission, et donc ngai moko le général Mavwemba Kosi alias Nemanda Nsemi, pour n'être koka kosilisa pasi oyo ezali na bana somi ya mboka ya Congo. Pour tilomba kosilisa pasi na bino te, Faïlo akosilisa pasi na bino te, Bemba akosilisa pasi na bino te, moto akosilisa pasi na bino ezali ya solo penda bama batata bandeko ne Mavwemba Kosi ne Mwanda Nsemi. Pour cela, les Congolais doivent m'obéir comme un cadavre, car je sais très bien ce qu'il faut faire pour mettre fin à la misère du peuple congolais. Et sengeli manasomi ya mboka ya Congo bakoka soro penda kotosanga lokola ebembe, pamba te na yebi ndenge nini ya kosala mpona kosilisa pasi oyo ezali na bana somi ya mboka ya Congo. Pendant 60 années, nous avons laissé le pouvoir de cette RDC au Baluba, au Bangala et au Baswahili. Et ils ont transformé ce paradis en un enfer de misère. Totiki mboka oyo mobu tuku motoba mobimba. Epai ya mboka ya RDC, epai ya nani, epai ya Baluba, Bangala, Baswahili. Alors bango nyonso tu ba transformé paradis oyo na lifelo ya mpasi. Ainsi, le commandant en chef de l'armée céleste a décidé de remettre le pouvoir au Bakongo, au général Mavwemba Kosi. Yango wana en tout cas, commandant en chef de l'armée céleste, ya mapinga mokila molimo, mokonzi ya mapinga mokila molimo, azwi mokana alobi esengeli bokonzi ezonga solo pena na maboko ya Bakongo, epai ya général Mavwemba Kosi. Si le peuple congolais m'obéit comme un cadavre, et l'enfer de misère va vite devenir un paradis de bonheur sur cette terre. Alors, ceux qui bana somi ya mboka ya Congo, batosinga iloko le bembe, et que na yebisi bino soro pena en tout cas, lifero oyo ya pasi, et en tout cas, ekokoma soro pena paradiso, pe bolamu ekokita na kati na mboka ya Congo, bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Mais si les Baluba, les Bangala et les Baswahili ne veulent pas suivre, alors la RDC va éclater en plusieurs pays indépendants.
dans la République fédérale du Congo, dont la République fédérale du Congo central, Ingeta, Ibobo. Alors, Nayam, soki baluba, bangara, pe baswahili, balingi kolanda ngai te, balingi kolanda te. Alors, la République démocratique du Congo, s'éclater na biteni ebele, oyo kokoma biteni na biteni kokoma indépendant. Et par la République fédérale du Congo central, yango pe kozala parmi babiteni wana oyo ekokoma indépendant bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Voilà. Message ya président de la République fédérale du Congo na baimboka bama batata bandeko to transmettre bino yango o azali na matoyi ya koyoka akoka koyoka pe o azali na volonté ya ko partager Congo bololo akoka ko partager yango bama batata bandeko. Voilà le message. Deuxième message, le grand maître de la sagesse Congo Fumwanda Semi a sengi na la diaspora tokoka ko contribuer kotinda mosolo pour la construction ya temple ya biso ya bonzambe na biso bama batata bandeko bana isanga timati et sengeli tokoka koyeba ngwete chaque peuple azali na lolenge na ye ya kosambela tata nzambe apungu tulendo. Chaque peuple, chaque libota, chaque race baza na lolenge na bango ya kosambela tata nzambe apungu tulendo. Et c'est pour cette raison esengeli tozwa temple oyo ya biso tokokenda solo mpena en tout cas kokumisa nzambe apungu tulendo tata nzambe apungu tulendo. Et Yangwana, le grand maître de la sagesse Congo, azali kosenga cotisation ya biso banso na mboka diaspora. Pour na été to contribuer pour la construction ya temple wana ya o babengi Zimbabwe. Ba temple o bomoni na kati na bamboka, ba église o bambongo bazali baza ko incarner. Oyo babinzambi nzambi baza ko incarner ezali ya biso te, ezali biloko ko defa, ezali biloko ba kolon bayaki na yango po babungisa biso yango lomoni ke mboka ekoki ko développer te na bonzambe na bapaya, mboka ekoki ko développer te tango boza ko embrasser bokoko ya bapaya, mboka eko développer tango boza ko embrasser bokoko na bino, tango boza ko tombola bokoko na bino pe boza kokota na kati na lingomba ya bakoko na bino po kuna bozali ko vénérer bakoko na bino. Mais tandis que na église catholique, église protestante, armée d'Isali, binzambi kuna boza ko vénérer bakoko ya bapaya, base ya bapaya. Pambate na kati na mokanda oyo babengi Biblia baza ko vénérer base na bino te ya bakoko na bino te bama batata bandeko. Okokuta na kati na Biblia le saint kimbango azali te bama batata bandeko. Okokuta na mokanda na Biblia le saint bata parazali te bama batata bandeko. Okokuta na mokanda ya bapaya base ya bato baindo bazali te. Alors tandis que na kati na lingomba ya biso baindo oyo le grand maître ne mandation maza ko incarner oyo aza kosenga cotisation po to cotiser mpona koconstruire temple ya kohonore bakoko na biso oyo tobengi Zimbabwe kuna nde toza kohonore bakoko na biso mpe toza korendre bango hommage mpe toza kokumisa bango po balobi na biso ete soki opesi bakoko na yo mokongo bango bakopesa yo mokongo mpe okokoma solo mpenza koyokoma na kati ya mokili oyo. Yango wana bato oyo baki kokonza biso bango bayaki na bakoko na bango po biso tokumisa bango, alors donc totombola ba egrégore na bango, alors topesa bango nguya, alors biso sikoyo bamataka biso babomaka biso banyokoloko biso bamaya batata bandeko. Voilà le message ya cotisation nyonso oyo kozala na yango, ezala 20 €, ezala 50 €, ezala 100 €, ezala 100 $, nyonso oyo komonana na yango tinda tokopesa numéro prochainement ya moto oyo ako réceptionner mosoro wana na kombo ya Mbutalukombo. Mbutalukombo kuna na Palais Royal. Mbutalukombo azali na
mboka bapaya te na Londres te oyo azali kuna na palais royal epai ya Nemwanda Nsemi en personne bokotinda epai na ye ye sikoyo akoreceptione yango mpo na ete akomisa yango epai ya le grand maître Nemwanda Nsemi bamama batata bano tala bino moko bokenda kopesaka bambongo na binzambi babinzambi wana bapaster ya binzambi baza kozwa mbongo wana baza kosala nango sadaka ok kuna bokozwa eloko moko te na kati bamama batata bano bokozwa eloko moko te na kati kuna baza kodistraire bino okomona mbongo boza kopesa mabonza bango bazwi yango bakomi susu kosala yango baventure kobimaka na basi ya bato kosalaka bambeba oyo ya kosakana te yango wana atuka na Kongo ya sika babiloko nyonso tu wana tokokanga yango ekoziste lisusu te bamama batata bandeko bana esanga timati batemple baeglise oyo ya bapaya nyonso bamama batata bandeko ekozala wana me ekozala mpona baétranger bazwa kokota epa na bango me ekozala mpona biso baindo te bamama batata bandeko parce que kuna toza kovenere bakoko na biso te bamama batata bandeko balandi ya Congo bololo voilà wana ezalaki solo mpenza en tout cas les messages ya cotisation oyo le grand maître Nemwanda Nsemi asengi mpona construction ya Zimbabwe ese bandi déjà mais batravaux ezali arrêté à cause ya manque de moyens financiers alors bao baza na mosolo botia maboko na mabenga mpona kofinancer une fierté patrimoine national na biso oyo en tout cas tokovenere bakoko na biso bamama batata bandeko bakoko na biso bakufa te bazali vivant bayokaka biso tango tokobeyela bango bakoyoka biso bakovenir en aide na biso bamama batata bandeko bana esanga timanti c'est une fierté mpona biso voilà message tokoki kopesa na baimboka oyo uti solo pena en tout cas na palais royal epai ya Nemwanda Nsemi alors bamama batata bandeko deuxième message nalingi kopesa pe nalingi solo pena en tout cas kopesa na baimboka na likambo etali solo penda kokonza mboka esengeli toyeba yango bamama batata bandeko soki mboka ezali kokonzama na bapaya c'est une malédiction bato nyonso tu biteni ya mabele nyonso tu ya baimboka nyonso tu na mokili oyo balingaka teke mopaya ya kokonza mboka na bango mpo bakoatire malédiction na kati na bango me boni epa na biso la République démocratique du Congo tolingi kovenere bapaya na mboka na biso yango mpe souffrance eza kosila te tala bato wana baza na kati ya mboka lelo tous sont les étrangers mais aucun Congolais de souche aza kodénoncer yango sur le terrain moto oyo aza kodénoncer sur le terrain présence ya bapaya oyo baza kobebisa mboka na biso le seul c'est Nemwanda Nsemi le seul leader zwa moto lokola Hippolyte Kanambe. Hippolyte Kanambe doit nécessairement partir, doit rentrer chez lui au Rwanda. Hippolyte Kanambe avec ses frères et sœurs, Joe Kanambe et Jeannette Kanambe, il faut bazonge pa na bango. Pour malédiction qu'on va aussi dans la boca. Monsieur Kamere, c'est un tout Burundais. Il doit rentrer chez lui au Burundi, travailler avec Koroziza. Il doit rentrer chez lui. A que négocier na Koroziza, aza kozela eba sa lesika moko. Bisengimana, Rugarbo, Commandant Raus, baoto wana nyonso esengeli bazonge pa na bango. Bama tata bango. E bato wana bakozonga bango moko te. Bakozonga bango moko te soki biso moko totie pression te. E bapaya oyo batiaki bango na bokonzi. Ba Américain batiaki bango na bokonzi. Ba Français, ba Anglais, ba Belge batiaki bango na bokonzi. Bakotika bango bakende te au tango biso moko to manifester volonté ya kobenga na bango te bama batata bandeko. Engonga ekoki ya te to benga na bango bakende bango bazozela biso
tant que manifester volonté à Kobengana Bango, ils doivent partir. Mais avant de partir, ils doivent laisser tout ce qu'ils ont pillé. Est-ce que vous avez dit que Zwa Motoloko la Kamere, Rukamere Rukagizi? Est-ce que vous avez dit que Motowana, bien qu'à Koli Nambo Canabiso, esprit n'est pas en Nambo Canabiso? Esprit n'est pas en Nambo Canabiso? Togo est pas payate, pas quoi cause de nationalité. Mais cause de ba bisika ya bokonzite. Ce qui cause de bokonzi, et sengelito koka kosala donc nettoyage. Est-ce que Kamere elimone ezana katamboka, ezana katamboka na bisote? Elimone ezali et pas bande konaye. Bango baye mosala ya ko piller. Ils font ce travail à pillage. Hippolyte Kanambe n'a jamais demandé la nationalité congolaise. Il est là comme une personne illégale. Mais bino boza ko vénérer. Bozo bengaye Rais. Bozo bengaye Rambo. Sina Rambo. Et voilà, il baza ko vimbisa poitrine que non a kuti babolole, baza ko vénérer ngai, alors il règne en maître. A quelque tu cause teni ya mabele kingakat et komi aya s'approprier. Kosomba ba krokodile oli akaba nyamate o eli akabado. Po ete azo akabande kona biso o baza ko s'opposer na ye abwa kabango kuna po bangando wana bali akai. Bali akabango. Bama batata bana. Non. L'heure a sonné pour chasser ces individus. Ces intrus, ils doivent partir, ils doivent rentrer chez eux. Mais ce qui est grave encore, au commun de l'oyo, bande konabiso, même motoango a feinté le col à zana bokonzité. Alors, bon dénoncer, payer sur place, le col a feinté, pour n'avoir tindikaye, libéra bima. Alors, bande kobazo, au beta kaka makele pas, bama batata bande kobana isangati mati, makele pas. Bakobanga me kobenga ye na kombo na ye, o tata na mama bapesa ye politique Kanambe. Et le seul leader, Ozako benga ye na kombo na yo mama na papa ne bapesa ye, ok bandeko nyo surtout esengeli ba emboîter les pas, ce n'est mandat semi. Le reste rien. Bomona ki ote oyo moto yi de pesa koliti ya yi de pesa oyo azako yemba jalero na kombo ya guli mongo oyo. Abana ko benga ye na tout au début mon paya yi politique Kanambe, sikoyo ba ye ba pameli ye wana kangi monoko wa bendi mokila. Abinga nazoluka musala a déclaré quoi kazoluka musala azoluka musala en défendant les mensonges. On ne peut pas défendre les mensonges. La présence de Tshilombo na kati ya mboka et pour changer passe na bisote et pour augmenter encore passe na bisote davantage peut pour retarder sur le développement en mboka ba ma batata bandeko. Malheur na bawe baza koyemba jalelo na Tshilombo. Parce que Tshilombo azali wana na volonté ya bapaya wana. Parce que ba signer deal na bapaya wana. Mais mwana mboka teki mboka. Mwana mboka teki mboka. Et bino ba imboka bozo kende ko acclamer moto ya teki mboka. C'est un traître. Tshilombo c'est un traître. Et sengeli to bimisaye na esikoyo ya koti po a koti na esika ya trahison bama batata bande ko alandi ya Congo bololo. Bolanda ki ba aventure na bango bazo sala. Que non, bakangi Caleb, non, bakangi nani oyo Jeannette Kanambe. Distraction na distraction. Distraction, bama batata bande. Donc, bayokani wabiko écoutez, pour t'endormir le peuple oyo, yokosa on dirait que vous interpellez ngai. Alors bakomona que oui vraiment, oza pena na prérogative yo surtout à bokonzi na yakati ya mboka. Tout ça c'est la distraction bama batata bande. Et sengeli aussi de sa distraction oyo.
Tshilombo ne peut pas arrêter Kalunda Motov alias Caleb, le chef de l'organisation terroriste. Tshilombo ne peut pas arrêter Janet Kanambe parce que na volonté na bangonde Tshilombo azali na esika wana. Mama batata bande Rwanda ya Congo Bololo. Donc, la seule personne qu'ils ont peur, que bazako banga, tilelo, c'est ne manda semi bama batata bande ko. Alors, Baimboka, et Sengelito suivre ne manda semi comme un cadavre, enfin que d'autres bimsambo kanabiso na passe. Beaucoup kolobake non, mais écoutez, il y a benganaka tilo kanambe ya ngombala moko, ako bengana ye moko kanambe te. Pour ce cas, il y a la possibilité, na makoki wana ko bengana kanambe. Mais ce cas bengali kanambe, bino kokoya sikoyo, ko tombola mapeka, alors bozu bokonzi, oyo bomoneli yango pasite. Et sengeli biso surtout lisanga moko, na ye to bengana Hippolyte Kanambe. Alors wana nde biso surtout to moneli pasi ya ko bengana Hippolyte Kanambe, na tango wana sikoyo to koyeba ko protéger mabele na biso. Po eloko yo moneli pasi yango nde oprotegeaka baprotegeaka yango. Eloko yo moneli pasi te okoprotege te. Yango wana tozali ko belela na bino baimboka botala esika libération na bino ezali. Moto oyo azali censé mpona kolibere bino. Soutenons notre frère Nemanda Semi pour libérer notre pays. Car lui-même a dit que j'ai des moyens. Nana makoki. Yako benga na mopaya oyo. Mais esengeli bino boko kolanda ngai. Pour être ensemble, to benga na mopaya oyo. Ba paya oyo ba bima bakeni. Bama batata bande ko balandi ya Congo Bolo. Voilà message esengeli ko véhiculer yango na baimboka yoso. Ole bo véhiculer ba message oyo baza ko like sabino pongi. Oyo bato baza ko yembela bino ba jalelo. Jalelo. Bama tata bandeko pasi eza kokola baza koyembela bino zalolo po bolala bapongi ya babebe. Plus question ya kolala pongi ya babebe. Ils doivent partir ces étrangers et les traîtres qui les accompagnent. Bama tata bandeko alandi ya Congo Bololo. Tolingi susu ba traître na mboka te. Soki ba traître baza ko régner na mboka, c'est à cause de la biso peuple. Bofungula miso poto benga na ba traître na ba occupant oyo baza ko bebisa biso mboka. Voilà, bama batata bandeko. Message na kwa iko yako pesa bino na poko na lelo. Yango wana bama batata bandeko que le Seigneur à Congo vous bénisse tous et bénisse Nemanda Semi, bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo et Ibobo. Maton.
Umwane bundu ya Kongo. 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 Umwane bundu ya Kongo.